Mais lelo, avec le recul, kobanaliser moto nga azalaka na yina ye, donc na baartiste ndenge olobi, sincèrement aza te. Ah, solo bango plusieurs fois. Neti nani, neti nani? Jordan Kusa. Ayi, lobi baartiste te. Kasi Jordan Kusa. Ah, nga namoni, on dirait akoma soki tiktoker, elongo boye. Te, ayembaka, autoyembisa. Nzembo. C'est-à-dire ana tourné na babenin, na baafrique de l'Ouest. Non, bon, c'est-à-dire eza kutu te ke nga na pardonner, eza ye moko atala avec le recul: ah, naloba mpenza na vie wana boye. Ye moko, eza kutu te ke nga nalobaki mpe mokolo nalobaki ke je lui demande rien et je répète que je ne lui demande rien. Je lui demande, eza lokola nga jour moko nake kaka na TV, nalobi: en tout cas Adi Londole, c'était malotru na prononcer mpenza boye, ata yo moko, à l'occasion de rien. Eza te ye apardonne nga, ezaki nga mona ye kotala avec le recul, j'avais pas besoin de dire des choses comme ça. Raison moko ezalaki te. Et puis d'abord c'est faux, oyo aza malotru te. C'est un exemple que tu as pris, c'est tout. Hein? Nabi, eza exemple. Mais non, c'est-à-dire so nalobaki ata malotru, ata je sais pas quoi, oza yango te. Donc voilà, eza kutu te ke pardon, non, eza que ye mutu na mutu aka na conscience na ye. Mutu na mutu ye moko avandaka, asali mwa examen de conscience, atali mpenaki, ah, voilà. Mais ngai nasepeli na kombo moko nayoki ya bande émission eleki, esalinga plaisir. Kombo nini? Kombo mo olobaki na ebande ntango otangi Yondela, esalinga bien. Oh, mais tobunda na ye, ye aza motu oyo nakotikala jamais koya place ya boye naloba mabe na ye. Azali petit na ngai, leki na ngai, donc oyo asala mingi mpo na nga mpe mpo na Quartier Latin. Évidemment lelo azomene bakomba, azomene, ye mo ayebi pourquoi. Mais ngai nakotikalaka jamais kolukela ye bitumba ya molili na butu, même mpe ya moi, non, parce que je suis conscient que erreur esalamaka et que bon, on s'en tient à ça pour le moment. Mais place aza, ye moko ayebi. Mais nga na ndenge Nzambe aformatanga, ndenge asalanga, naa na temps te nayake naloba na banda kofinga ye, koloba mabe na ye, tout ça, non. On a vu Koffi Olomide kopesa koloba un bon mot, de très belles phrases mpona Fally Ipupa avant concert na ye. Eza na réseau kandi oyo baka na bato bakoma bato ba TikTok. Et après bazoba ndeni sikoyo 1 2 mpenza ebetami, toyoki le Rambo alobi eloko te. Naza eloko oloba te, nakoloba neti nini? Ndenge olobaki avant. Kasi nalobaki, ekoki te, nalobaki avant. Ah, nalobaki avant, donc voilà, il faut pas trop en faire aussi. Nalobaki avant, bato bana bon sens, bato baza animé na baintention ya mabe te, bato ba peine intelligence. Le père que je suis, naleka mokombo na nazonga borappeler ngai, nasukaki awa, nakenda mokombo na aéroport ya Yaoundé ou Douala, nayebi te, na Cameroun. Ezalaki début ya campagne électorale présidentielle ya Cameroun. Biso tu toyebi papa na biso Paul Biya, aza soki na soki 30 ans, soki combien de, bino toyebi bajournaliste. Na pouvoir. Na pouvoir. Plus de 40 ans. Voilà. Sikoyo bato bazalaki na suspense, akotia lisusu be, akotia lisusu te, énième mandat. Sikoyo nga nakiti na avion, baye kozwa nga ndenge eyalaka. Sikoyo ntango tozobimaka na aéroport, namoni panneau moko oyo ezalaka neti ya ba oyo ya Coca-Cola ya monene mpenza, oyo ezalaka donc ba je sais pas ba 20 mètres, 30 mètres sur ce combien, ya gaillard. Amoni photo ya papa Paul Biya, président Paul Biya, azalaki un peu photo moko ya mwa kala, ntango azalaki mpe comme jeune. Et puis slogan yango ezalaki simple: quand on est le père, c'est à vie. Nazwa mpenza phrase wana mpo na nga: comme je suis le père, c'est à vie. C'est-à-dire na mwana na nga te oyo nakoboya, na mwana na nga te oyo nakolakela ye mabe bande aza te. Nakozala contrarie, nakozala na nani, mais na mwana na nga te en tant que père oyo nakozala ke non, mwana oyo aza ennemi na nga, aza te. Ah, ça, le message est passé. Voilà. Sortie médiatique ya président ecréaki mwa polémique mo. Oui, président tangi bakombo mosusu batangi te, ecréé mwa babêtise ebele ebele. Mais ntango bakombo nini batangi te? Te, batangaki kombo Ferre te. Bagaulois basilikaki, mais ntango okai batangi kombo no, ça t'a fait du bien. Mais ngai na regrettaki mpe batangaki mpe Gims te, parce que jour wana, nga en tant que Congolais, je me suis senti un peu mal à l'aise. Mais le chef a toujours raison, le père a toujours raison. Mais Gims abeta mpe, asala mpe baexploit, hein? Parce que ntango bakangaki ye dernièrement, bafrançais ka oyebi bango bakomaki ke le chanteur congolais Gims, bobana oyoka ngo. Alongwe sikoyo chanteur français nde baokomisa. Tous les médias. Ekomaka le chanteur congolais. Sikoyo jour wana, mpo na ngai, bon, naza na ordre ya kopesa président te, mais akapela bakope, je pense que eza peut-être ka oubli, parce que tolinga te, Gims atambolaka na passeport congolais, vous le savez, non? Aza na mokanda ya tege français te. Aza neti bato ebele oyo baka na baséjour, tout, tout. Donc on aurait pu aussi penser à lui, mais encore une fois, ça peut être qu'un oubli passager. Et puis voilà, nga souci na ngai yaki mingimingi wana. Et puis effectivement, toyokaki biso tout réaction ya bagaulois, c'est peut-être légitime, je ne sais pas. Mais encore une fois, wana aza le père de la nation, donc ye azala toujours na raison ndenge ezalaka. Et puis voilà, hein. Mais je pense que peut-être qu'il va se rattraper aussi, hein, peut-être baoccasion eza ebele wana mpe mwana na ye asalaka mpe mpona Congo. Mais soki nga nakoloba eloko moko, ye moko Ligue des champions na bato nde bazala na bango calme. Je ne pense pas que président ayebi valeur ya mosala na ye te. Je ne pense pas. Président ayebi yango, donc il faut pas qu'ils s'en faire plus qu'il ne faut. Et na anniversaire na baintervention na yo, obi oza na invité moko, oza mpena donc likolo, likolo, donc likolo. Sikoyo biso tokoti sikoyo likolo yango oyo ye azokende eza Kofi. Biso toyebi Kofi aza likolo, ye sikoyo ozoba so likolo. En tout cas, il prend pas, faut ozala bacritère moko vraiment très valable mpona mayele na yo oza nango ya musique. Bon, nga naza na bato na nga mpe oyo namonaka ke baza na balikolo. Comme na le père, nakobanda otanga baliste te mpo nabo kocontrarie, kofroisser bana mosusu, baleki mosusu, je ne peux pas le faire. Mais naza mpe na bato nango namonaka ke balikolo. Bon, natanga ata moko kaka, moto kola Gali Garvey, mwana moko boye Gali Garvey, nayebi te soki be Gaga. Ah bon, Gali Garvey likolo ya Kofi? Bo likolo foka likolo ya Kofi, likolo kaka te. Aza na gestation, ok, bien. Likolo eyali donc valeureux, moto moko digne, c'est-à-dire ça, mwana mobali wana, moi je vous le dis, prenez date, aokamwisa Afrique mobimba. Gali Garvey, nabengaka ye na anniversaire ya Quartier Latin, ayaki. Je te dis, mwana mobali aza na potentiel moko nanu. Bino bato ya presse, faut bos'intéresser mpenza na ye, boyoka na babiloko azosala, démarche na ye, puis comportement humain na ye, ndenge azalaka. Tosala na ye featuring na album na nga oyo nataki banini, donc n'abandonne pas, hein. Donc bato ya likolo mpo na nga baebele, bato bali ebele. Et puis lobi, banda lobi, ntango nazotala TikTok, namoni grand artiste moko ya mboka na biso, nalingi te botuna nga bakombo awa, azoloba, j'étais émerveillé, j'étais émerveillé. Alobi makambo ebele, vraiment je l'ai retrouvé ndenge nalingaka ye. Azali motu na série ya Maisha, toza kozala kaka kolia bamakayabu, bafufu na pilipili, tosa biso na Mama olia. So olingi tosolola yango, tokosolola. Ok, problème te. Alors nalandi elobi ndenge alobi. JB Mpiana. Nalandi elobi ndenge alobi. Parce que tozoyoka JB Mpiana. Nalandi elobi ndenge alobi. Bato bacomprendre. Nalandi elobi ndenge alobi, vraiment j'étais émerveillé. Et ntango alobi eloko moko ngonga, nalobaka mbala na mbala, bato baza konuire biso eza ba soi-disant porte parole, les fous du roi. Alobi makambo moko ke ndeko na biso ya journaliste ya bino. Jokaka Bengele. Bana bana problème te, mais tomona porte parole aya aloba makambo oyo bino nyonso tu boyebi. Ye mpe kaka wana moto alobimisaka likambo moko ke Kofi alinga empoisonné bona bana, boyebi eloko wana. Moi je pense que il est temps baréguler, balégiférer. Domaine wana ya makambo ya baporte parole, il faut ezala que biloba aloba mpe d'abord esila. Il faut pas totaka toloba toloba. Soki artiste aza likambo na ye important koloba, neti ngai lelo naye koloba ke billetterie fiable ya billet ezofungama, je pense lobi ou au plus tard samedi. Bato bozwa babillet, concert eza mpenza confirmé. Nauti na Belgique, nauti na Bruxelles, tout est sur papier, signé et tout et tout. Donc concert mpenza ezali. C'est pour ça nandimaki invitation ya Adi, naye kopesa information wana e nakomarteler yango wana mpe na mikolo oyo ekoya. Soki artiste aza likambo na ye mpenza ya koloba, akosala ata communiqué to ye moko aye aloba, parce que il faut ezala mpe mwa apaisement ya là-bas, po baquestion kaka un peu biaisé, baquestion moko un peu ya bapiège, mpo kaka bapolémique, bahistoire yala. Tala bamakambo neti ngai nalandi na émission wana, artiste ayebi eloko te. Batuni me o toyokaka motu moko alobi awa ke yo oza na Kofi azalaka na nyonga mbongo na yo. Ye alobi ayebi yango te, atinda motu mpe aloba te. Et je le crois, et je le crois. Est-ce qu'on va laisser ces gens-là continuer de nous nuire comme ça? Il y a des gens, au nom de leur idole, à se permettre bafinga baartiste mosusu, mais alors vertement dans ba plateau télé. Non, mais est-ce que ça va continuer? Non, mais ça aussi, il faut dire que na ba intervention tomonaka bino mpe boalimenta yango, bocréa baarmée na Mama, papa, ngai personnellement, bocréa baarmée na bino. Obi à toute règle, non, ngai Kofi Olomide, et puis nandimi te ke collègue moko aza na but na ye ezali kaka bafingelaka ye bato. Si, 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 parce que bato oza na bapreuve makambo olobi? Mais kasi bango bautaki mpa na bino. Neti nani? Oyo nani? Banani bautaki mpa na biso? Banani? Wa alobi ya Kofi. Bacommunicateur ebele. Atinda nga na finga. Neti nani? Oya na bona bapoto so mibale, misato. Nani wana? Nani? Ezela. Onga natindaki afinga? Te, non, alobi yo moto tinda. Te, nani wana? Atangela nkombo na ye. Yo bana tobandi ozotanga bakombo, j'apprécie ça. Nani? Prince baqualité moko mosusu boye. Aza journaliste? Bacommunicateur na bino ko abi ofandaka boyoka batindi yo. Neti alobi noki nga atindaki, tangela naza curieux na ye. Na kutu papa Rose abimisa ye coupe na ye, bapeti nango, obosana coupe na yo yango ya ozwango. Merveille Rambo, je crois, azali anaye mpe kosala mpa nango. Ntango ozali mpa na nga, aza ofinga bato. Mais ye soki azorelater makambo kotinda ye. Afinga neti nani? Eloko nini? Ye nga na ye akomi ne kofinga sikoyo, et puis afingaka mutu moko, batutu bayebi. Afingaka nga nayoka nde nayoka ye azofinga. Bon, déjà afingaka un demi mwa ndambu ligue, mais ye charge ne ezalaka salir Kofi, batutu bayebi. Mais ntango na kasi soki obimisaka na kati mpe azofinga, akodéfendre âprement équipe na ye. Oloba biso toleki bino, bino boza boye, mais kofinga leader mosusu, non. Bino. Et puis les gens se souviendront que naza leader oyo na téléphona na karibu na longola Texas Katadi. Texas, je m'excuse de rappeler ça, tozala su na problème moko te. Azalaki porte parole na biso, na longola ye en direct na karibu mpo abandaki kofinga bato. Les gens se souviennent. Mais makambo oyo ezoya mpe na ndenge ya Mais bino bozopona lelo bamusicien baye koalimenter eloko, parce que bazopona bacommunicateur na bango na bajournaliste botravaille na bango. Bi te, bi koloba te. Omoni Kofi Olomide. Yango ezosala mpe ke ezoalimenter bato wana. Donc ye so naza awa, so nazofinga koto kuna, koto baya ozwanga. Donc eza na armée na biso mobimba, armée oyo tofingaka motu oyo contre motu oyo. Banda musique ebanda na Congo, lelo nde tokomi na système oyo bajournaliste mo nayebi te so bapesa bango nini, bachroniqueur journaliste. Edomona mpenza ke Kofi azovisite ça, des informations monene mpona public nyonso, mais bajournaliste moko bo ata omati, ata opesi combien, instruction na bango ezali jamais bakoki koya kocouvrir. Et puis il s'est dit qu'il sera pas le bienvenu ou bien il sera pas la bienvenue. Ah, non, c'est-à-dire baza na ordre, et puis ordre yango ezalaka il faut toujours parler de Kofi, mais en mal. Il y a des journalistes comme bato bayebi, c'est-à-dire mosala na ye, tout celui-là qui veut dire du mal de Kofi est toujours le bienvenu là-bas émission wana. Moi, je m'en tape. Alors je m'en tape, je m'en tape, parce que yango te moto ekolongola na bato elengi ya nzembo lokola Chemin de la vie, lokola Femme. Lokola Koweït, rive gauche, yango te moto ekolongola. Sadi na toute l'Afrique, partout nakendaka. Nauti awa na Togo, voiture moko ebimi boye, Jet Tour. D'ailleurs, faut napesa komba na Jet Tour. Ebimi voiture moko ebimi sika boye, eza lokola ba Range Rover. Babengi nga nazala ambassadeur nango. Contrepartie nango, so nalobi awa, eza indécent. Alors, je dis bien, je choisis bien le mot indécent, mais il faut ndenge bazopesa Congo valeur à travers artiste na bango Koffi Olomide. Mais il y a de ces gens qui ont un malin plaisir à vouloir salir Koffi. Bato baloba Koffi se plaignant. Je ne me plains pas, je décris nazopesa situation moko boye et je suis reparti. Lelo ngai wana naza na émission ya les experts. Lelo outi na Guinée. Donc ngai, problème na ngai yali que est ce que bato wana bayaka koloba wana, basystème wana, est ce que ça indispensable et essentiel et capital? Moi, je pense que il faut tout dépoussiérer, il faut tout toiletter la place de la musique congolaise, parce que trop, c'est trop. Nayoki na bino, nayoki grand leader azoloba, katindaki moto te alobaki Koffi adefisa ye mbongo, aye azaka na nyongo na ye. Mais tomona motu moko asala tour ya bachaîne pendant des mois: ah, Koffi adefa mbongo, aya kozongisa mbongo. Ozoyoka yango, non? Ozoyoka yango. Donc c'est malheureux, c'est Donc malheureux. Musique olio ezala eloko moko esengo nde biso kozela, ekomi eloko mo soki otaliki ayekaka kofinga, baleader yango mpe bozaka na ye. Na bino. Ozofula mpe kaka bango. Sikoyo naotuna bino, naotuna mpe bato baotala biso, motu neti oyo ayaki kolobaka lobaka ke Koffi problème yaka mpo aza na niongo, afutaka te. Bomoni ndenge tokosala, ndenge elekanaka bongo. Esonga na ye koloba: ah, Koffi se plaint, eloko ya ndenge, parce que je savais que jamais batindi aloba biloko ya ndenge wana. Et y en a beaucoup. L'autre jour, toyoki que l'autre là, oh non, Koffi na Maison Mère balingi baempoisonner JB. Euta wapi? Euta wapi des choses comme ça? Tala lelo makambo oyo, soit disant nde toyoki bazalaki na baaffaire na bango moko privé, yango aye kofinga nani e dégénéré, ekomi ndenge ekomi lelo boye. Na kati wana mpe ozali te ya mato. Nga naza na nini? Esi arrivé là, Koffi Olomide o Mais okati, alinga poser question na ye te. Atindikeli ngango te, yango moni arépondre yango esalanga, yango moni nga na yambi yango, na tiango na tolo. Donc otie wapi? Na tie na tolo. En tout cas, contrôle orienté. Koffi Olomide, est ce que esi arriva olia na ndako ya journaliste? Ya Henriette Kajinga, asi alamba na ya na lia. Ya Magique Wawina, asi alamba na ya. Ya Shada, akoma sikoyo, je crois, na Canada, asi alamba na ye amicalement. Bato bakende nango na baso bandenge nini te. Na epai ya Lukunku Sampu, nasi nalia epai ya Kayumbi Beya, nasi nalia epai ya Lutu Mabangu. Kolia yango nalia, naloba teke non, naa na nzala na eloko kolia na palais te, naya kolia epai na bino te. Genre kaka na ye na ndako, tosala baconvie nga na repas na bango. Parce que olia epa Jo kaka Bengele. Azalaki kosala émission moko boye, ezalaki mwa lokola mwa eloko na ye quoi. C'est-à-dire principe yango ezalaki akoyamba yo mpenza neti oye na ndako na résidence. Na ndako na ye, okomela nini, okolia nini. Mwa cadeau, chaussette. Abosanaki ke namelaka mpe mwa ndambo ya marula. Nga mela alcool te, mais mwa marula, mais baglace ezalaka te, po amarula esengaka baglace, mais ezalaka te. Ezalaka ndenge nini? Sikoyo nakuti bato baexcuse nga quoi. Nakuti bazolia biloko moko boye bizarre wana. Nauti nanga bapoto, tout ça, aza insiste, insiste, tosalika émission, eza kozala na ndako na ye, epa na ye. Nakuti bazolia. Oh, sikoyo ndenge nayenga bi oyo nini bozolia, bazolia mpena avec appétit quoi, na maboko, maboko mpena, donc sengle maboko, tout ça, aotoka. Oh non, mais ah. Namusela ye pilipili, yango aotoka. Mais wana nde nayebi te, natunaki te. Kotoka mpe eza mabe? C'est naturel, c'est humain. Naturel, c'est humain. Excusez-moi. Mais oyo nini yango bokolia oyo? O makoso. Oh, makoso, c'est quoi? Abenaka bapied de porc, baliaka yango ya lokola mokolo premier fois namona moto azolia. Makoso. Makoso ya biloko ya kala. Il y a toujours un premier jour pour tout. Na bandeli, il y a toujours, à l'époque, c'était, je crois, il y a longtemps, il y a alors longtemps, plus d'une décennie. Wana nga na bando ela kwa fufu, nga na bando lia fufu peut-être ba 10 ans, na bando linga fufu te. Leki na nga tutu roba ye kwanga ti lelo aliaka te. Soki eloko tuta na kwanga, akosimba su te. Voilà. Ayo oyebi semeki na yo bien. Bref, eloko nini nango? Oh non, makoso. Oh, baliaka yango bapied de porc, etia comme bapied de porc, esalinga mwa genre ono meka kaka komona. C'est comme ça que nameka makoso wana par politesse. Ah, en tout cas eza bien et puis voilà. Avançaki su te mwa 2 3. Ezalaki te ke nasengaki bolambelanga, naya kolia epai na bino. Ntango mpe na ye nalobi te nakofanda na kiti nalia, no. Et puis bandeko na ye oyo nayoki atangi, aza camarade ya président, si président aza déçu na ye, ami na ye d'enfance. Nasi président akosepela te, ami na ye d'enfance akolobaka apesa motu likoso na chaussette. Soki ezaka combien basomba yango kaka en franc congolais, prix yango na dollar eyaka te. Et dépend de la marque. Et puis sikoyo chaussette yango nasomi na vene tour, apesaka yango pourquoi? Ozali na Nga nazali kozela kuta alobaki apesaka na sapato. Sikoyo opesi motu chaussette. Apesaki yo mpo ozalaki olata chaussette te, yango. Mais ndenge nalia, nalati chaussette te, nga nalata chaussette te, yango nalati chaussette te. Et puis ndenge ya na ndako naka na bachaussette ya sika na basachet. Mpo aza biloko ebele. L'abondance de bien. Donc bref, so nakoloba naza petit na nga, ça ne se fait pas. Il a déçu le président, ami na ye d'enfance. Il a déçu baraf, bandeko na ye. Ezalaka te. Oyebi ye moto apesanga kombo Diadème, abengaka nga Diadème. Tozalaka na ye boye, tosekaka, tosala bani banini. Ce que j'ai fait, babiloko ebele oyo bato bazolobele mabe, nazozwa na otindela ye na numero na ye. Les 20 premières fois aza oréagir te. Après na moi nakomi otia kiekiekie, nde bato batiaka ke, donc azoseka, dani zongiseli koseka ya moto akwei na vélo. Joka, ça se fait pas. Natangi kombo na yo, ezalaka te. Nga nayebi ke nayebi intelligence ya Joe, nayebi qu'avec le temps akotindela biso ma flash moko ke il regrette d'avoir dit ça, parce que so moto ayaki mpana ale likoso, biso tu toyebi rapport ezalaki na ye na BCBG. Aza moto akoloba makambo ya BCBG na mabe bongo te, ya leader na bango, non. Je suis sûr qu'un jour akoexprimer regret na ye. Et puis c'est un brave garçon, hein. Ayebi valeur ya excuse. Un jour il va s'excuser. Moi je lui demande pas, je distille ça, hein, dans la conversation et puis on verra bien. On te sent résilient, c'est par rapport à un concert. Résilient comment? Non mais tu Otuninga likambo moko précis, na décrit yo ndenge ezalaki. C'était comme ça et pas autrement. Nasengaki te balambela nga. Est-ce que tu regrettes? Ntango mpe na ye natunaki te balambela nga, ezalaki concept ya émission asalaki. Donc fa yamba yo olia nini, bon, je sais pas les autres clients qu'il a eu, invités qu'il a eu, mais moi c'était comme ça. Donc toza uta bandako na biso, toye epa na ye. Non, ye nanga, ye na compte wana, aza petit na nga, toki na barapport, ye nde aza oyepa na nga, mais koyepa na ye, non. Voilà. Donc et puis est-ce que c'est honteux d'avoir mangé celui? Ah, peut-être ye mo ndenge azoloba bongo, c'est-à-dire azomona peut-être que Kofi jamais akolia epai ya motu neti nga. Moi je peux comprendre ça comme ça. Or nga namonaka ye motu moko fréquentable, motu moko jusqu'il y a encore quelques jours quoi, parce que là so aza na battitude ya boye, nayebi te, même mwasi na ye akobango banda kobanga kolia biloko oyo azosomba, parce que un jour akoloba ngo. Ah, mais sikoyo ndenge eza na Kofi Olomide, le Rambo n'a pas peur d'aller manger chez les gens. Après la pause, nous revoici encore avec le Quadra Command Kofi Olomide. Joe Matopé avec moi pour présenter cette émission. Joe Matopé. Voilà les célèbres, au moins qui est bien. Très bien, très bien, très bien. Tout ça bien. Puis on a la permission, on a quand même la pe clin d'œil particulier na ba oyo biso oyo baza ebele bavandi devant ba etando ike balanda biso lelo. Et très rapidement, je vais faire un clin d'œil particulier à Michel Kombe, ou Michel Kombe depuis là. Merci. Njakomba, le prophète Blaise Manzambi, kati na bonzambe, mais il était comment, ezosila te. Merci beaucoup na assistance na yo. Et puis na baoyo yanga nyonso, Jimmy Chimanga, porte de la chapelle, moto moko plus que bien, merci na basoutien na yo. Du côté de la Belgique, na monaka mingi Yuni Shibanze, la fleur du jour, motema ya commandant Eso. Bango bazalaka bongo na ville ya Alost. Nambosana mpe te JC Tedanga, le véritable Bruxellois. Yo kutu kofifile ya solo, nayebi ke na stade Roi Baudouin wana kozanga te kozala na biso. E Yannick Kayenga, la monnaie invisible. Boza ebele na kosite bato nyonso te, mais quand même bopermettre ngai na pesa mpe Odilon Mampuya bambote, place kotala ngai, exemple à suivre. Toms Matope, beau-frère na ngai depuis la ville de Namur, na Malone wana. Guy Matombi Bosa Mboka, merci na yo na soutien na yo. Yo mpe kofifile ya solo, tokumba na jour wana. Et puis namona mama Sylvie Katambo yeye na Fabiola Matasi, sœur na nga Yvonne, tozala jour wana. Adi Londole le célèbre ye yo mpe nasouhaite kaka bon anniversaire na bato mibale. Masala nga Dali Vancouver, Kokodi Koko, bon anniversaire na yo. Et puis à ma sœur chérie Mijano Nakasamu, Tata Mimi, bon anniversaire depuis là où tu me suis. On t'aime beaucoup. Que Dieu te fasse du bien. Nous t'aimons énormément. Et Jos Chingoma de Liverpool. Merci na bino. Adi Londole. Un moment important pour vous qui avez l'habitude de nous regarder. Un moment, on peut bino coucou pour la force, na bino, nous avons besoin. Je commence par les femmes d'excellence qui est menée par Yemoko Domitil Makenja. Madame belle sœur. Opesi mbote Domitil Makenja, Kafu Kafu oyo alondole. Tobosani te Babi les générateurs de boules, Babi les générateurs de boules, motema ya mianda, Babi Ngoma, apesi mbote Troje Ntsambu, Alino Chamala, Alain Cham Money in England, Nancy Basasala, Moïse Motato, moto moko bien, Mimish Kibingwa, nabosani yo te Marlène Kasanga qui était censée être avec nous, mais bon, ekufeli te. Henrienne Kajinga, Papi Boka Ela, Ismawa, boza ebele. Roger Mambo Agwepa ve Peter Dupongi, nabosani te mutu na nga Yvon, boza ebele. Picho Bongoso, Kiobo Michelino oyo ya pembe, maître ya barobo, Kibikobo, sans oublier Johnico Star Mboka. C'était bel et bien, sans oublier Sublime à la réalisation, le prophète Blaise Ma Nzambi, Ibo Kimoanga, boza tellement ebele. Topesi bino mbote, restez branchés, continuez à nous suivre, évidemment, na chaîne ya Congo Africa, les experts de l'info. Le Saint Marc Tabou, collègue. En tout cas, tu continues, tu continues. Nga na Congo Révolution News quand même. Congo Révolution. Tu continues na Quadra Koraman. Voilà. Alors, Kofi, ndenge tozala koloba awa, le Quadra, toyoka expression moko olobaka: l'élève peut dépasser le maître. Souvent, maître mpe ezalaka élève aleka ye. Sometimes life can be a little messy. But with next gen Nubella Performance Fabric at Ashley, we've got your whole home covered, so you can get back to what you love, messes and all. So I finally went to Allstate.com. It was so easy to switch. My previous car insurance was hiking up our rates, and that's what brought me to Allstate. They gave me a quote in a few minutes, and I saved hundreds. Bon, sikoyo il faut kozwa yango à la légère bongo te. Bamaître mosusu bakomaka na monde ya musique, basala na mélodie, baarrangeaka na banzembo ya bato. Oyo élève aleka maître, il faut abanda au moins kosala nzembo, il faut abanda au moins koarranger. Et puis so moyen yali ndenge élève yango babimisa ye, ye mpe abimisa ata moto moko. Moninga lelo bato ah, baquartier la te, c'est-à-dire quartier la te ezalaka. Sikoyo il faut que, parce que bino bolingi kocomparer, parce que nga soki kaka mpo na nga nakokomparer maître pour la façon nakocomparer te, nakocomparer te. Et puis mpo ezala établi de façon scientifique, il faut nini? Nga nabeta, ntango nabeta baBercy, bavieux Rochereau, bavieux Luambo, bavieux Niboma, bavieux Madilu, bavieux nani, nazali na sentiment te naleki bango. Et bando alobamaka Koffi Olomide, c'est le plus grand musicien congolais de tous les temps, du vivant ya ba Tabu Ley. Ti lelo eza bon, mutu moko akochange yango aza. Ezali par rapport ya baréalisation. Te, bosikoyo so moto asala 28 album ya succès, oleka ye ndeni? Moto asali 50 ans de carrière, bakomparaka kaka na jour moko te. Nayebi te so bozo comprendre nga bien. C'est justement en termes ya baréalisation, soki mpe eza na bajeune génération oyo baréalise biloko mosusu oyo Kofi asala te, tokolobake du vivant de Kofi, baartiste wana mpe baza baplus grand ya musique congolaise. Bon, oui, kozala grand, oui, kozala grand, oui, mais eza mpasi eza na musicien na nga moko aloba na nga prise po babenga biso prise, mutu jamais oleko na musique ya Congo azala plus grand aza te. Donc aza korépéter nga, nga ndenge kutu todiscute, nga na contre nga ye, do azopesa baargument valable. Ezalaka te soki mwana na yo alati smoking moko, soki ya ndenge nini, aleki papa na ye po pete papa alati ka chemise ya manche courte. Non, ezalaka mpona bongo te. Tokoapplaudir ye, toloba nde tu es élégant, osali eloko ya bien, mais ça ne suffit pas. Parce que comment expliquer alors moto okoya Gims, motu moko na Congo asala makambo Gims asa aza te? Mais boyoka discours ya tena, boyoka obe boyoka te? Oyoka badiscours ebele. Ah. Motu moko acontredire aza te. Et il y a même des gens oyo baenvouloir ye mpo abimisa bavérité wana. Et oyo ye aloba, kenda partout en Afrique, c'est la même chose. Nakende mpe président moko aza soda, Dumbuya, militaire mpenza, commando mpenza. So otali boye, fo lokitisa miso. To Guinée, hein? Te, Guinée Conakry ya Guinée Conakry ya. Mamadou Doumbouya. Type wana, bato mboka na baoyebisa yo, omona ye azoseka to azoplaisante, eza événement. Donc aza mpenza charismatique, aza mpenza moto moko ya rigueur na niveau mosusu te. Abengisaki bachanteur ebele na élection na ye, nde baprésident nyonso basalaka, y compris nga nakenda. Donc ntango nazoya mpona kóma ndenge oza kosala lelo, c'est-à-dire babenga nga na compta 22 fois. Okomi niveau ni mponga na ye lokola mwa retard, 22 fois nini. Président moto azotuna: "Où est Kofi? Où est Kofi? Où est?" Alors que bastar, bavedette bayaki wana. Naye kokóma kale, nakomi, bachange mbala mo protocole. Bato baza koya kopresse devant ye, atindi babenganga na ye wana ti aye, ayambi nga. Bomona baimage, ayambi nga boye, abinanga na litoi. Esi nakoloba makambo président alobi nanga na litoi. So eza confidentiel te. Bozali nango confidentiel te. So eza confidentiel te. Président par contre oyo alongwa, président Alpha Condé oyo ye aremplaça, ayambanga mpe na bureau na ye, ayebisi nga, tosololi, tosololi, toyabi na nga: "Kofi Olomide, un jour tu comprendras qui tu es." Nazocite maloba na ye, asa alongwa na koloba: "Tu sais que quand on est dans nos réunions là, à l'OUA, tout ça, quand les réunions finissent, tous les présidents, on parle de Real de Madrid, des histoires de sport et de Kofi Olomide. Il n'y a personne qui n'est pas ton fan." Bato bayebi nga nakosaka te, loba nayeba te to nabosana ndenge nazoloba bino, eza authentique. To ezala kaka te mpo je sais pas. Ngai omoni, lobi nayokaki bapeti moko boye babimi, bakobeta mpe so nde nini. Biso babeti le mosusu, tobeti oleki nini to elingi oloba te ke soki ndeni. Non, par contre moi, en tant que le père, je suis trop fier. Alors je suis trop fier parce que c'est Quartier Latin. Tokaka na mwa batembe te, clan boye nini wana ya Quartier Latin, olinga to olinga te, je suis fier de ça. Ça oui, alors je le dis sincèrement. Toke kaka na élève. Ezaka nde namonaka Didi Stone, baexploit asalaka, parce que nalobaki yango, mais permettre nga na répéter. Donc nazalaka fier parce que nazalaka na posa te ke nga mpe naki kotambola na tapis rouge ya Cannes mpo Didi aleki. Non, mais Didi so otuni, akoloba te ke aleki père na ye oyo atambolaki wana. Non, c'est pas comme ça. Et puis de toutes les façons, Les records sont faits pour être battus. Bato mosusu mpe boya mpe boye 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 boye. Te, bato mosusu boya te, ba 800 ans après. Mais félicitations quand même, honnêteté intellectuelle ya Koffi Olomide ya reconnaître quand même. Banani balobi 100 ans? Place Koffi asukaki, mwana na artistique ake likolo nango. Moto apesaki yo chaussette. Ok, Joka alobi moto akosala Stade de France. Considérer maloba na ye. Biso tu tomoni makambo alobi eza na nzela te. Malamu tobandi tozongi lisusu ye. Mpo na ngai, en tout cas, leki na ngai wana alongoli valeur na ye ebele, parce que aza intelligent, aza mayele, aza bino biso tu toyebi. Il parle bien, s'exprime bien, c'est un monsieur, mais babiloko alobi égratigné ye quand même mwa ebele. Voilà, parce que lelo faut mona bato oyo baza kos'attaquer na ye, oyo bakokaki kosala yango te. Voilà. Mais encore une fois, je répète, moi je suis fier en tant que le père. Naza mpenza fier na lolendo tuta tolo, parce que en tant que patron, papa ya famille latino, soki ezalaki leki na nga JDT que j'aime beaucoup, to komona moke tonga donc tomela mai te, elingi ezala légitime na part ya clan Wenge ke batuta tolo to ezalaki to petit na ngai nalinga mingi Emelia to Héritier Watanabe. Nani, Rafarin, obi Rafarin te, Alain Mpela. Alain Mpela. Ah, soki toka na chanteur na mboka, Alain Mpela, ye na ndeko ne Buro Mpela. Mais biso balatino tonga tomela pai te, mai te. Fabregas mpe bosali bafeaturing. Featuring te, boyemba ensemble. Fabregas, d'abord nazo rappeler bakofifili ya Espagne bakenda kotala Fabregas, je crois le 4 juin, le 4 juin, non, na Espagne, babeta na Espagne. Bino mwa na Barcelone. Bino faut pesa biso information. Si, aza na Barcelone. Bino bozokama, boyebi te. Awekende Barcelone. Mabe sikoyo so oza nango te, kolobaka te mpo ondi bato na erreur. Mais bokozala eloko ya ndenge wana te, ndenge nini? Si je te dis, bato mosusu baleka na TV kaka po bato bakoma obuleke bino bakomaka so ozwi lara oyo nde olobi, so ozwi te oloba te. Journalisme yaka bongo te. Bato yango baya kopesanga mbongo. Boni boye ko, boni boye. Ngai. Boni boye. Ngai leki ya Kofi. Ndenge namoni collègue dazo adéclaré clan na ye te, ye azalaka boye, nayoki yango nayebi soki na déontologie na bino esalamaka. Amusaki. Bato kaka bapapi mboma nana nayoka ete adéclaré ke ngai naza boye to mami lela, non, moto okosoupçonne ye, mais yo moko mpe na olobi. Je sais pas si ça se fait, mais je sais pas tout. Ata mosusu asalaka, ata mosusu anga asala peut-être buzz. Donc biso balatino toza mpenza na esengo, toza mpenza na esengo. Mpe mosusu basurprise moko mpe na le 12 juillet, moyen na dévoile eza te.